la vie, la vérité, le chemin. Mosusu te seyo Yesu. alobi loboko neza mokuse te pona kosala matoi na eza kokufa te pona koyoka mais ba crime na biso masumu na biso ndezo tsa séparation entre biso na Nzambe. Shalom peuple de Dieu, shalom na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bokutami tika Nzambe alola pambola bino tika Nzambe alola asala bino bolamu akokisa baposa ya mitema na bino. Merci vraiment na babone nyonso sur la chaîne Nzambe vraiment apambola bino Nzambe alola vraiment asala bino bolamu. Ceux qui pesa mbala no ya liboso landa ngai kobosana te ko s'abonner na chaîne na ngai. Ceux qui s'abonner kobosana te ko cliquer la cloche de notification pour ceux qui n'a posté vidéo olanda kangai partager le auto ko lebela. Pourquoi Nzambe ayoka losambo na biso te? Pourquoi Nzambe apesa ka biso oyo to senga ka ete? Ceux qui total na Isaïe 59 total na kombo na Yesu. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour attendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. De totangi awa ni Isaïe besoin bisabiso bon. Loboko na Nzambe eza mokuse te pona kosala matoi na ye eza ya kokufa te pona koyoka mais eza masumu na biso nde eza ko empêcher Nzambe ayoka losambo na biso. Ndeko nango ozosenga eloko epai na Nzambe, Nzambe salelanga boye, Nzambe pesa ngai boye, mais yo moko etamboli na yo eza malamu te. Yo moko kofinga kaka yo, koboma kaka yo, kindumba kaka yo, koyiba kaka yo, kindoki kaka yo. Ozosenga Nzambe apambola yo, ozosenga Nzambe apesa o libala to bana to oyo kosenga. Mais etamboli no eza malamu te ndeko na ngai. Comment Nzambe akoyeba na kopesa yo oyo ozosenga ye? Soki ti lelo ozaka na vie ya masumu, ozaka na vie ya kotonga, na vie kaka ya koyiba, na vie ya kindumba, na vie ya komela masanga, na vie ya komela ba cigarette ndeko na ngai, yeba ke prière na yo Nzambe akoyoka yo te. Moto alingi vie na ye asala ka sacrifice pour la vie na ye. Moto alingi Nzambe asala ye bolamu, moto amilingi ye moka se privaka na ba biloko sepelisaka Nzambe te po Nzambe asala ye bolamu, po Nzambe amimonisa na vie na ye. Okoyebisanga ke toana motwana mokila masumu na otika masumu ndenge ni ndeko na ngai. Conseil gratuit nga na opesa obiso tout oza bato masumu, nul n'est parfait. Mais tout ça la effort ya koluka kotika masumu, tout ça la effort ya koluka kosepelisa Nzambe po Nzambe asala biso bolamu. Na makasi na moko ndeko nanga na yebi kokoka te kotika masumu. Na makasi na yo moko ndeko nanga na yebi eza facile te potika koyiba, otika kotonga, otika kindumba, otika komela, otika komela masanga, otika cigarette, otika kimoyibi. Na makasi na yo moko ndeko nanga na yebi eza facile te. Mais nazo pesa yo conseil yo kosunga yo na vie ndeko nanga yi tanga kama komi Nzambe mingi. Zwaka ta mingi ya kobondela. Défaut nyonso omoni es dérangeaka yo, faiblesse nyonso zakana nga kotika na makasi na moko kokaka te ndeko na ngai. Conseil na kopesa yo zwa ta mingi ya kobondela, zwa ta mingi ya koméditer parole de Dieu. Tango zo ta mingi ya kopusa ya kozana na sama ko na Nzambe, tango zo ta mingi ya koméditer parole de Dieu, yo moko comprendre te ndenge nini okobanda kotika masumu wana malembe, o comprendre to banda ko finga mena tango zo ta na ya kobondela, na tango zo lekisa na koméditer parole de Dieu, o mono zo suna tante ya kotombola téléphone po banda kotonga ka bato. O mono zo na tante ya kokende po kene koyiba, oza suna tante ya kene kosala kindumba, makomi banda kotanga, omune banda kotaye yo malembe, excès de kotanga Bible omuna ba défaut no sozaka na ngoli sumo kwa kotika te péché chéri o elata yo omuna o comprendre te ndenge ko banda kotika ngo na kotanga ka Bible mingi na kobondela ka mingi okomona masumo banda o ezaka péché chéri yango moko banda kotika yo malembe ekomona ki na kati na yo esika na ye eza lisusu te. Soki ozotambola na vie masumu ndeko nanga conseil nga na pesi oka yango wana. Soki ozotambola na vie ezosepelisa Nzambe te toza na mokila masumu na boyi te ndeko na ngai. Mais conseil nga na kopesa bino mes bien-aimés, conseil kokosunga bino na vie eza vie de prière na koméditer parole de Dieu. Clé yango wana potika vio oyo zokwa kotika te lelo. Clé yango wana pobima na vie oyo ya masumu zokwa kotika te lelo.
clé zali ya ko méditer parole de Dieu na ya ko bondela mingi ko comprendre te mais na bande ko yiba na tika mondeni na banda ko tonga na zaki so na sibi téléphone ko tonga batu awa ndeni na tika ngo na zaka na via kindumba na tika mondeni na banda ko mina masanga na tika mondeni Saint-Esprit banda ko tayo malembe petit à petit ma beozo ko tika te lelo na ko méditer parole de Dieu na ko tanga Bible ko mona ma beono ko tika ngo puis nzambe akoyeba ko pesa yo ozo senga yesu ki etamboli na yo eza ya malamu yesu nzambe moko ayebisi biso ake masumu na biso tosalaka yango nde etiaka barrière po nzambe ayoka losambo na biso te masumu na biso tosalaka yango nde nzambe aboyaka koyanola biso na oyo tosengaka ye ndeko na ngai soki olingi vi na yo le choix est clair ya kosala choix ndeko na ngai sala choix soko lingi nzambe asala bolamu soko lingi nzambe apesa yo oyo ozolela lelo soko lingi nzambe avisite yo apesa yo soko ozoluka libala soko ozoluka bana soko ozoluka musala soko ozoluka mbongo oyo ka ozoluka na mama oyo soko lingi nzambe ayoka losambo nobongisa etamboli na yo soko oza na vie ya binemi tika binemi ndeko na ngai binemi ekomema na enfer koyiba ekomema na enfer ekomema na enfer kotonga koboma bandako banganga ekomema na enfer ndeko na ngai ngisaka etamboli na yo na nzambe réparer ka na nzambe bible ozoyebisa biso oyo akoreconnaître mabe na ye mpe atiki yango obtient la miséricorde oyo akoreconnaître masumu na ye mpe atiki yango azwaka miséricorde na miso ya nzambe carrément mais soki oboyi kondima masumu na yo soki olobi continue kaka na masumu na yo na vie oyo ozotambola nango lelo ndeko nango okoyeba kaka na kodemere na vie ya pasi okokontinue kaka na kolela okokontinue kaka kobimisa nzambe ekomisa asalaka te me mabe na yo nde etamboli na yo nde ya mabe yango ezoboya nzambe asalela yo soki obongisi etamboli na yo nga pe nazoloba ndonga ndeko na bino naza pe parfait te naza pe moto masumu na sumu kaka mais nasalaka effort nzambe amonaki nazosala effort vraiment ya koluka kotika mabe nasalaka malembe nasengaka lisungi ya molimo santu kobondela koméditer parole de Dieu kosengaka lisungi ya molimo santu mpona makasi na biso moko tokokoka te soko olingi nzambe asalela yo mabe na biso nde ezokoempeshe nzambe apesa biso eza posa ya motema na biso etamboli na biso ya mabe yango eza koempeshe nzambe asalela biso misala na biso ya mabe yango eza koempeshe nzambe amimonisama na vie na biso yango tozodemere kaka na kolela yango tozodemere kaka na basouffrance parce que marche na biso eza digne te liboso ya nzambe yango mpe nzambe azoboya na ye kotendre mai na ye envers biso parce que tozotambola malamu te tozosepelisa ye te ye moko alobi loboko na ngai eza mokuse te mpona kosala matoi na ngai eza ya kokufa te mpona koyoka me mabe na bino nde yango eza koempeshe nga nasalela bino ndeko nanga soko bongisi etamboli na yo ozosenga lisungi ya molimo santu ozobondela ozoméditer parole de Dieu ndo komona ke nzambe vraiment akoyanola yo nzambe akopesa yo oyo eza posa ya motema na yo bible esi biso fais de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire bible ezobisa biso fais de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ce que c'est pelesi nzambe, c'est alors que nzambe akoyeba kopesa yo oyo eza posa ya motema na yo. Rien n'était possible à dire. Azana nyonso na makoki ya kosalela biso nyonso parce que ye azana nyonso. Mais mabe na biso, masumu na biso, etamboli na biso ya mabe, misala na biso ya mabe, yango nde eza koempeshe nzambe asalela biso, yango nde tozo continuer na ba souffrance na biso parce que marche na biso eza malamu te devant mokeli na biso, marche na biso eza malamu te devant nzambe, yango nzambe pe na ye koboya kosalela biso. Oya malamu abongisaki mpona biso nzambe azoyebisa biso boye jésus christ azoyebisa biso aza na baprojet ya paix ya bonheur et non ya malheur mpona biso bana na ye aza na baprojet ya paix ya bonheur et non ya malheur soki biso lelo tokomi kovivre bamalheur bamisère basouffrance eza faute na biso moko mpo marche na biso eza malamu te conduite na biso devant nzambe eza malamu te tozotambola nde nzambe alingi totambola te toza ni chaud ni froid toza choté, toza froité, toza tiède. Bible dit que ça tu vas kozala tiède, nzamba koyeba na ko vomir ye. So chose à la chose, so lingo za la froid. Mais so koza tiède nzambe akosepela na yo te. Ozo senga nzamba salela yo asala obolamu, oza lokolo moko na kati, lokolo moko libanda. Osambela kana yo to boite, osambela kame omelaka na yo masanga. Osambela kana yo oyibaka. Osambelaka na yo via kotonga kaka yo osambelaka omibengaka chrétien moza na binemi osambelaka na yo motongaka
osambelaka na yo mobomaka, osambelaka na yo mozalaka na likunya, olikaka osepelaka na lipamboli ya bato te, me osambelaka. Siko oza lokolo moko na kati, lokolo moko libanda. Ozomi benga chrétien, mais ozotambola ndenge makomi ezosenga ba chrétien batambola te. Ozotambola ndenge Jésus Christ asengi te ba chrétien batambola. Oza lokolo moko libanda, lokolo na kati. Ndenge nyo komona loboko na Nzambe. Jésus Christ alobi oyo nyonso taza tiède ya kovomir ye. Faut aller entre chaud ou froid. Si vous êtes tiède à vomir, vous êtes tiède déjà aux osales l'Anzambé, au mibengaka chrétien, mais autant bolano na via masumu, autant bolano na via kindumba, autant bolano na via koiba, ya koboma, ya kotonga, mais au mibengaka chrétien. Donc oza lokolo moko na kati, lokolo moko libanda, oza sans position. Bato modèle on a des Nzamba lobi akoyeba la ko vomir biso. Bato modèle on a des Nzamba lobi akoyeba la ko sanza biso. So olingi Nzamba yo ka losambola ondeko na ngai bongisa marche na yo po Nzamba pesa yo oza posa motema na yo. S'abonner, commenter, aimer, partager. Peut-être que ba na kosunga mutu mususu. Nyonso za pona lokuma Nzambe. Soyez sur ma sœur Azongité, soyez sur ma sœur Pessi Soupi Manabom, pourquoi pas les gâteaux partagés au Jésus-Christ de Nazareth, à Otakati Nangaï, Sudaka pour le Komo, Nzambe, Tikanzamba, la Pambola, Biscana, Subokutani, Tokutani à la prochaine. Bye bye.